derrière toute chanson, il y a un esprit derrière. Na sima ya nzembo nyoso molimo ezali. Yozo yoka. Yozo mona neti elokote. O ba milimo bazo kote la yo. Même na lola, mutu oyo zambe a pesi commandement wana ya kote ya adoration. Na louange, c'était Lucifer. Mais oyebi ki alobi, les dons de Dieu et l'appel de Dieu sont irrévocables. Tant ba bengani ya lola akiti ya wanase akiti na ba ange déçu na ye ba démon ba kiti pe akiti atikalika na don wana yango ye lelo azo sala mokili mobimba ba adorer alinga ka adoration azo wele adoration na zambe yango tant ba bimeli yesu alobi soki okogumba melaka oko adorer ngai mon biloko yonso na kopesa yo exact bitumba ya adoration ozo adorer nani.